Topo de la gloire na biso e banda ki wana lelo zaki soare mounen e zaki na pak princesse wana nga posa koto na so bon ma deja wana nga yona likolo ya moto wana ba artiste komedien papa ki ntse kwa baza deja wana le moto bobo avec chansa paka le manager bazo zela wana nga likolo ya moto na so kende kaka na komi na koka na bi bono koma tiki kanda na nengi kaka ya je na pak princesse baro ezo yin na mikolo na kata vila matadi donc biso yon toko marate tokomi ngaya wana na papa kintse kwa ah tokomi malamu eh tokomi malamu vraiment ah oui bien nyoso eleki toujours malamu na nenge yage donc biswa to ngudo kende biswa to kota ke deja na kati wana mbia si deja e bandaki donc ah wana bar près par princesse et ina ki mabe wana posa pota zo ko si mama suki wana deja na zaiko baye ya ngai na nenge yage donc wana na tomboli bouteille na nga na kati ya ngoleli kuku nanenge ya jibo wane sa nengi koi nanenge ya je tozo bae kaka tofanda kaka bwe imu ko banda nanenge ya je kala mingi te yoka mese yinda ki ya dega na ba mkoi wana papa ki tse kwa na point chansa paka le manager ye wana don toujou mesa esa ki boucle ya dega na biya ya mkoi wana ba ingenier ya snel pe bango toza ki na bango nanenge kaka ya je tofanda kaka bwe sene bandi donc la nenge ya je wana masa na biso wana ya mizise ayemba ka danger ya longo la babilo tu ya fali pou pa a na ville ya matadi donc na esa ba sosa ki na esa ki masa pour ki sa sa po ki doko bouger comédie bandi e banda ka te ya ngone bandi petit na ngai pièce rare mo kosi ya talo ya za lokola kela ya ngana petit o asa yi mama na comédien on a bi posa poto vena zo jouer petit c'est que si bisou ya dega petit a lié mongo ba faroté na nenge ya je na nenga ka izalaka petit na ngai pièce rare ça li vraiment mo sala ki toko pièce rare félicitations l'artiste soirée zaki ki toko awa na parc princesse na parc des princes awa na na kati ya ville matadi précisément na quartier kikanda e inda ki wana ki tse kwa mati na seni chasa paka le manager asa ko farote artiste ki tse kwa e hinde ki mabe wana ki tse kwa zo seki sa batu a seki si bar mobi mana ko sabino te farotaj moko papa ki tse kwa azui atanga moko elekela ki ngayi wana ye wana sa ko seki sa batu papa ki tse kwa felicitation a suivre